na koma nzambe tata mwana pe tata molimo santo ngonga na biso ese ebelemi touti na bandako na biso tomibongisi toye na esika oyo po ete tolesa milimo na biso tokomi awa tolongoli basaba toyebi ke esika oyo ezali esika ya bule. Tobeleli bino na mukolo na lelo tozongisi botondi pambate na mawa pe na bolingo na bino basatu ya bule bobateli biso tosali mingi ya mabe oyo esepelisi bino te kasi na ntango oyo tosili kotia mitu na biso na se tofukami tomikitisi po ete bokoka kolimbisa biso yamba moko na moko ndenge tosili kokota kati na eglize basi mokima okiangani bino nde botambusa biso ebandeli ya programme tisuka totiki yango na maboko na bino basatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu amen. Na koma nzambe tata mwana pe tata molimo santu tokosimba mukanda ya bumoyo po ete totanga loyembo ya David na yango na mokolo lelo tokotanga loyembo ya David 132 nde tokubanda banana 1 ti na 10 sotozwi tokotanga etangi zali na français na komba tata mwana pe tata molimo santu. Titre mokanda ezali Sion, résidence du Seigneur et ville de David. Seigneur, souviens-toi de David et de toute la peine qu'il s'est donnée. C'est David qui fit ce serment au Seigneur, cette promesse au Dieu fort de Jacob. Je m'interdis d'entrer chez moi et de m'étendre sur mon lit, de laisser mes yeux se fermer et de prendre le moindre sommeil tant que je n'aurai pas trouvé une place pour le Seigneur, une demeure pour le Dieu fort de Jacob. Nous l'avions entendu dire, le coffre sacré est à Ephrata. Nous l'avons trouvé aux environs de Yar.
Entrons dans la demeure du Seigneur et inclinons-nous devant son marchepied. Seigneur, accompagne les coffres sacrés et réside ta puissance et viens en ces lieux destinés à ton corps. Que tes prêtres portent avec eux les salis comme ils portent leurs vêtements, que les fidèles crient leur joie pour l'amour de son serviteur David. Ne repousse pas les rois que tu as consacrés. Amen. Na tango ndetoleka na bayembi. Yeah.
na koma nzambe tata mwana pe tata molimo santo batata ba mama na tango osi tokozongela susu na nzela mokanda ya bomoi po ete totanga mokanda ya mibeko na yango na mokolo lelo tokozwa mibeko na biso na 5e livre de Moïse na Deutéronome chapitre 5 de verset 1 tina verset 21 soki tozwi etango ezali na français na koma nzambe tata mwana pe tata molimo santo. Titre mokanda ezali les 10 commandements. Moïse convoqua tous les peuples d'Israël et leur dit: Israélites, écoutez les lois et les règles que je vous transmets aujourd'hui. Ayez soin de les apprendre et les mettre en pratique. Le Seigneur notre Dieu a conclu une alliance avec nous au mont Horeb. Il ne l'a pas conclu avec nos pères seulement, mais avec nous tous qui sommes encore vivants ici aujourd'hui. Sur la montagne, le Seigneur vous a parlé face à face du milieu des faits. À ce moment-là, je me tenais entre le Seigneur et vous, et je vous ai communiqué ce qu'il disait, car vous aviez peur de ces faits et vous ne vouliez pas monter sur la montagne. Le Seigneur vous a déclaré: je suis le Seigneur ton Dieu, c'est moi qui te fais sortir de l'Égypte où tu étais esclave. Tu n'adoreras pas d'autre Dieu que moi. Tu ne te fabriqueras aucune idole, aucun objet qui représente ce qui est dans le ciel, sur la terre ou dans l'eau, sur la terre. Tu ne t'inclineras pas devant les statues de ces gens, tu ne les adoreras pas. En effet, je suis le Seigneur ton Dieu, un Dieu exigeant. Si quelqu'un est à tort à mon égard, j'interviens contre lui et ses descendants jusqu'à la 3e ou la 4e génération. Mais je traite avec bonté pendant 1000 générations ceux qui m'aiment et obéissent à mes commandements. Tu ne prononceras pas mon nom de manière abusive, car moi, le Seigneur ton Dieu, je tiens pour coupable celui qui agit ainsi. Prends soin de me consacrer les jours de sabbat, comme je te l'ai ordonné. Tu as 6 jours pour travailler et faire tout ton ouvrage. Le 7e jour, c'est le sabbat, qui m'est réservé à moi, le Seigneur ton Dieu. Tu ne feras aucun travail ce jour-là, ni toi, ni tes enfants, ni tes serviteurs ou servantes, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune autre de tes bêtes, ni l'étranger qui réside chez toi. Tes serviteurs ou servantes doivent pouvoir se reposer comme toi. N'oublie pas que tu as été esclave en Égypte et que je t'en fais sortir grâce à ma force irrésistible. C'est pourquoi moi, le Seigneur, ton Dieu, je t'ai ordonné d'observer les repos de sabbat. Respecte ton père et ta mère comme je te l'ai ordonné, afin de jouir d'une vie longue et heureuse dans le pays que moi, le Seigneur, ton Dieu, je te donne. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère, tu ne commettras pas de vol, tu ne prononceras pas de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, tu n'envieras rien de ce qui appartient à ton prochain, ni sa maison, ni son champ, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âme. Toi aussi, si bon akomisa tia boule tata nzambe kolese papa simo kibanki angani. Amen. Na tangonde to leki na baye minde to yembaki. Monina,
na koma nzambe tata mwana pe tata molimo santo batata na bamama tokomi na ntango oyo biso tolelaka bapasi ya mokili batata na bamama nakanisi na ntango biso tozali mokili ezali na maboko na biso na ntango ya kala ezalaki pasi mpo bato bazala informe ndenge tokomi sikoyo me na ntango tokomi baportable oyo biso tosimbi ezali na information nyonso ya mokili mobimba oyo biso tokoluka na yango batata bamama bapasi ya ndenge na ndenge ezingi biso soki na ntango oyo ifali tovanda biso na bandako na biso me tomilengeli mbangu mpo na esika oyo toyebi ke mokili oyo ezali ya biso te ezali na mutu oyo asala mokili na lolenge na ye mpe azotambusa yango lolenge ye alingi na yango biso bobele kokumbisa mokeli ya likolo mpe na se mpo ete atambusa biso lokola ye alingi kasi lolenge biso tolingi te. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes, Gott, Vater, Gott, Sohn, Gott, der Heilige Geist. Ich bedanke mich bei euch, dass ihr uns über die Woche beschützt habt, Papa. Papa, wir haben uns heute am 10. Juli hierher versammelt, Papa. Papa, schau dir deine Welt an, ich muss nichts sagen, denn du kennst deine Welt in- und auswendig, Herr. Ich bitte dich immer nur, beschütze deine Kinder auf diesem Planeten, Herr. Pesa bana na biso mayele papa intelligence pe sagesse o rasa na mwasenga ke pai na yo na bakelasi na bango papa totiki bango na maboko na yo longola ba maladi ezali kotungisa biso papa Simoki Mbangu tata na babakisa nini oyeki kolela na mama na biso mibale bino mozali pauvre te loboko no ezali molai esika oyo biso tozali tika ete tata na mawa na yo oyo obakisa to osengi bongo na komisa tobule tata mwana mpe molimo santo
Na koma nzambe tata mwana pe tata mulimo santo ba tata na mama tokokende na mikanda oyo Actes des Apôtres chapitre 20 de verset 17 na verset 24 pe mukanda na biso ya suka ekozala mukanda ya Jean 16 de verset 16 à verset 20 mukanda na biso ya référence ekozala mukanda ya Actes des Apôtres D. Tokobanda kotanga na mukanda ya Actes des Apôtres soki tozwi etangi ezali na français na kombo ya nzambe tata mwana pe tata molimo santo. Titre ezali Paul s'adresse aux anciens d'Éphèse. Paul envoya un message à Milet, à Éphèse, pour en faire venir les anciens de l'Église. Quand ils firent arriver près de lui, il leur dit: vous savez comment je me suis toujours comporté avec vous depuis les premiers jours de mon arrivée dans la province d'Asie. J'ai servi le Seigneur en toute humilité, avec des chagrins et des peines que je connais à cause des complots des Juifs. Vous savez que je n'ai rien caché de ce qui devrait être utile. Je vous ai annoncé et enseigné en public dans vos maisons. J'ai appelé Juifs et non-Juifs à se convertir à Dieu et à croire en notre Seigneur Jésus-Christ. Et maintenant, je me rends à Jérusalem, comme le Saint-Esprit m'oblige à le faire, et j'ignore ce que m'y arrivera. Je sais seulement que dans chaque ville, le Saint-Esprit m'avertit que la prison et les souffrances m'attendent, mais ma propre vie ne compte pas à mes jets. Ce qui m'importe, c'est d'aller jusqu'au bout de ma mission et d'achever la tâche que m'a confiée le Seigneur Jésus, proclamer la bonne nouvelle de la grâce de Dieu. Toleki namukanda ya Jean. Namukanda ya Jean, titre ezali, la tristesse se changera en joie. D'ici peu de temps, vous ne me verrez plus. Puis, peu de temps, après, vous me reverrez. Quelques-uns de ses disciples se dirent alors entre eux: qu'est-ce que cela signifie? Il nous déclare: d'ici peu de temps, vous ne me verrez plus. Puis, peu de temps, vous me reverrez. Et aussi, c'est parce que je m'en vais auprès du Père. Que signifie ce peu de temps dont il parle? Nous ne comprenons pas ce qu'il dit, ce qu'il veut dire. Jésus rendit compte qu'il désirait l'interroger. Il leur dit donc: je vous ai déclaré, d'ici peu de temps, vous ne me verrez plus, vous me verrez, puis peu de temps, vous ne me verrez plus. Est-ce qu'à ce sujet que vous vous posez des questions entre vous? Oui, je vous le déclare, c'est la vérité. Vous pleurerez et vous lamenterez, tandis que le monde se réjouira. Vous serez dans la peine, mais votre peine se changera en joie. To sisi bona kombo tata mwana patata mulimo santo to bondeli na koma nzambe tata mwana patata mulimo santo tata nzambe kole yesu papa simo kimba ngangani to zonsi matondo na maso sali ko sala pona bomo na biso ndeko zali ko batla biso papa komisibene ndeko oyo nzambe na biso to sangani ne sika oyo ezali pona koteka pona kosomba te kasi ezali pona ko solola makamuna yo nzambe na biso po ete yango ezali bile ya bomoyi popone miye pana ngai nzambe na biso po ete na lesa mapate na yo nazali ko kokate ya na sengi présence na yo kati na ngai tika tutela makolo na ngapo to lobana monoko na ngapo te maso papa ekobima ezala ya ngai te kasi ezala yo to yoka ngoto bomba po de sala ngapo te mokolo moko ya suka ezali ko zela biso tika ete o elingi yo nzambe na biso sa mo na biso na komisa tabuli tata nzambe ko lesa papa simba nganga to senga maso amen na koma nzambe tata mwana pe tata mulimo sant ndenge bo mesele ngoma na biso batata ba mama na kanisi to bandaka ko limbola mateya na biso na mukanda ya David. Totangi mukanda ya David 132 na yango batata ba mama mukanda oyo ya David pisom oyo totangi ezali recueil de méditation, de prières et de louanges oyo batu ba yembaki ba koko na biso bana Israël ba yembaki na tango ya kala
na tango bazali kobima na bowumbu na mboka Egypte pe kokende na bango kotambola esika nyonso bakendaki ti na tango ya prophète ya suka otobengi prophète Malachi. Bana Israël bazalaki très reconnaissant na ba nyonso oyo tata nzambe asalaki kati na bango. Na yango tango nyonso bazalaki kokumisa nzambe na koyemba ndenge tolobaka koyemba ezali kobondela mbala mibale. Bana Israël bazalaki koyemba banzembo ya différent ndenge biso koyemba banzembo ya mabondeli ya kosanzola nzambe pe modèle na koyemba na bainstrument po ete basebisa nzambe na bango na oyo nzambe asalaki. Kasi soki totali tokomona ke titre epesami awa ezali Psaume de David. Tokomituna mpona nini banzembo oyo nyonso epesami honneur na David po ete toyebi banzembo nyonso ekomama na mokonzi David te. Bato ebele bakomaki banzembo oyo tozwa ndakisa ye moko David akomaki mwa banzembo ebele na banzembo nyonso na Psaume ezali 150 100 oyo toyebi ba oyo bakomaki 50 toyebi te na yango na oyo bakomaki 100 oyo toyebi entre bango nde ezalaki mokonzi David oyo akomaki banzembo ebele ye akomaki 73 pe bandeko bakomaki mwa banzembo ebele toloba David akomaka 73 nzembo, Salomon akomaka nzembo mibale toloba Psaume 72 na Psaume 127, Moïse akomaka nzembo moko ezali nzembo numéro 90, ba frère Asaf bango pe bakomaki 12 nzembo ezali banzembo o ezali entre 50 nzembo numéro 50 pe banzembo o ezali entre 73 na 83 nyonso wana ezalaki ba frère Asaf bato bakomaki banzembo wana. Tokotala susu les fils de Corée bango pe bakomaki 11 nzembo na yango tokomona banzembo o bango bakomaki ezalaki ba Psaume 42 44 entre 44 na 47 na 49 nzembo wana nyonso na kati ezali ba fils de Corée bato bakoma yango pe nzembo 84 85 87 ezalaki banzembo ya ba fils de Corée bato bakomaki ezali papa Herman yepe akomaki nzembo moko ezali nzembo 88 pe Ethan pe akomaki nzembo moko ezali nzembo 89. Mais banzembo wana nyonso epesamaki par honneur na titre ya Psaume de David. Pona nini banzembo wana nyonso epesamaka honneur na mokonzi David po ete ye mutu azalaki inspiré bandaki bu mwana na ye aleka na baita nyonso oyo ya pasi pe ya bisengo bandaki bu mwana na ye David abandaki koyemba banzembo pe abandaki kobeta lindanda ezalaki tata nzambe mutu a inspiraki ye po ete abando sala misala wana nyonso ye aleka na ba pasi nyonso bisengo nyonso ti akoma na sika oyo azalaki esika ya mokonzi yango wana titre awa ezali Psaume de David. Na yango batata ba mama ba Psaume oyo bana Israël bayembaki bazali bakoko na biso pe na tango na biso na lingoma na biso ya kimbangis epesameli biso po ete biso pe tosala lolenge bana Israël basalaki ezalaki pona nini ezalaki libota oyo tata nzambe aponaki banda bakoko na bango po ete ye atambusa bango bana Israël bazalaki neti libota nyonso te bazalaki libota moko exceptionnel po ete bazalaki na sou ya être ya tata nzambe po tata nzambe abanda kolanda makambo na bango nyonso na yango pe biso tozwi chance wana ya kotambola na tata molimo santo po ete tango nyonso abanda koyebisa biso abanda korevele biso makambo nini oyo biso tokosala po ete tosala oyo biso tolingi te kasi tosala oyo nzambe alingi po ete nzambe na biso soka sepeli biso nde tozwi mapamboli. Batata ba mama banzembo oyo totangi ezali nzembo ya frère Asaf. Asaf nde mutakomaki nzembo oyo
na souvenir ya coffre sacré toyebi yango ke bana Israël na tango batosaki nzambe te tata nzambe atikaki bango po ete banguna basakana na bango pe coffre sacré oyo tata nzambe azalaki kati wana o bango bazalaki kokumisa tango nyonso coffre wana babotolaki yango pe kendaki ezalaki na tango ya roi Saul ti eye kozonga na tango ya mokonzi David pe na tango wana Asaf azoko koma nzembo oyo en fonction ya makambo nyonso oyo elekaka po ete tata nzambe atika bango te azala na bango po ete bango bazali libota oyo tata nzambe aponaka banda bokoko na bango na yango batata ba mama biso pe epesameli mbano po ete to banda kolela na banzembo tokomisa nzambe na biso po ete nzambe na biso asepela po ete biso tozwa mapamboli na lingomba na biso kimbangisi na kanisi batata ba mama ezali lingomba oyo ezali neti mangomba nyonso te tokotala yango ndenge tolobaka tango nyonso oyo biso tolobaka ezali oyo ya bonzoto te mais ezali oyo molimo ezali korapele biso tosalaka bonzoto te mais tosalaka ya molimo yango bato bamonaka biso ke tozali neti bato moko mise à part de tolobaka bato moko mosusu po ete oyo biso tozali kosala oyo biso tozali koloba ezali oyo tata nzambe azali korevele biso po ete tozala biso ndenge tozali na yango wana batata bamama banzembo mpe epeselemaki biso na lingomba na biso ya kimbangisi toyebi yango banda 1921 le 18 mai 1921 nde nzembo ya liboso ezwamaka banda mokolo wana ti lelo banzembo nyonso oyo biso toyembaka awa ezalaka banzembo moko inspiré eyaka na baévénement nyonso oyo biso tolingi tosala banzembo eyaki po ete tata nzambe asalaka likambo te sans ke révéler bato bayeba likambo nini ekoya na yango batata bamama tozalaka na esengo makasi toyembaka po ete nzambe abongi na masanjoli toyembelaka nzambe na biso nzambe aliaka esengo po ete nzambe soki asepeli biso nde tokozala na esengo nde tokozwa mapamboli toleki na biso na mokanda ya pisome tokei na mokanda ya mibeko batata bamama nakanisi totangi mibeko na biso na mokanda ya Deutéronome ezali 5e livre ya Moïse biso na lingomba na biso totangaka mibeko na mikanda mibale bana Israël bazalaki na bowumbu ezalaki volonté na bango te mais ezalaki oyo tata nzambe alliance oyo ye asinyaki na koko na bango koko Abraham azalaki na tata na ye tata Terash azalaki kosambela nzambe comme tel te tata Terash abandi kosambela nzambe ya biloko oyo ye azali komona soki sanza ebimi ye afukami asambeli sanza soki line ebimi kaka ndenge wana mais koko Abraham ye alingaki aluka eloki ya tata nzambe na bosolo po asengaki mpe nzambe arevelaki ye mpe nzambe amimonisaki ekati na ye yango wana tata nzambe azwaka Abraham toloba comme père ya Saint-Esprit oyo vraiment azali na motema ya kobomba makambo ya tata nzambe mpe asalela tata nzambe na ndenge ya solo me likambo eya kokweya ndenge nini na oyo nyonso koko Abraham asalaki tata nzambe asepelaki na ye yango atindaki ye po ete atumbela ye mbeka atindaki biloko oyo alingaka sala po ete azwa banyama nyonso akabola bango katikati pe bandeke pe lolenge moko kasi ndenge tata nzambe alingaki ezali ndenge koko Abraham asalaki te apasolaki banyama nyonso me bandeke apasolaki bango te yango etindaki kanda ya nzambe po ete alobake na kopesa yo libota kasi libota na yo ekokende na bowumbu 400 ans yango nde tomoni na nzela ya bana ya Jacob les 12 tribus d'Israël
nde bana wana bakendaki na bowumbu bango nyonso bakotaki na mboka Égypte 70 personnes bavandaki bambula ebele ti babotanaki ya mingi mais na tango oyo ekokaki na pasi oyo bango bazalaki komona oyo babandi komonisa bango tata nzambe lokola ezalaki libota na ye esante esengelaki na tango ekokaki abimisa bango po ete amema bango na mboka elaka oyo ye alobaka epai ya bakoko na bango koko Abraham toyebi yango ndenge ezali tango ekokaki tata nzambe aponaki moko kati na bango po ete abimisa bango ezalaki nde Moïse toyebi akola na ndako ya mokonzi histoire ezali molai tokota na modindo wana te Moïse akola na ndako ya mokonzi mais na tango aye kososola ke ye azalaki égyptien te esalaki ye pasi po ete amonaki misala oyo baégyptien babandaki kosala ezalaki misala ya pasi ezalaki mokolo moko azalaki kotambola akendaki amoni misala oyo baégyptien baisraélite bandaki kosala na Égypte mpe égyptien moko azali kobeta israélien Moïse asepelaki te mpe abetaki égyptien wana aye kokufa wana ezalaki premier jour deuxième jour mpe aye kotambola kaka kote ya akendaki amoni sikoyo baisraélite bango mibale bazali koswana esalaki ye pasi asalaki nete apekisa bango mais bato wana bakomprenaki te po ete baloba na ye ke yo nana tindi yo ozala mokonzi na biso olingi oboma biso ndenge obomaki égyptien lobi Moïse ayebaki te ke makambo oyo asalaki ya koboma égyptien yakanisaki bato bayebaki te apati ya wana nde abangaki nde akimaki po bandolukisa ye po ete baboma ye mpe akimaki kote ya akendaki kuna nde akendaki komona makambo oyo tata nzambe asalaki kati na ye ke oza oblige fo ozonga en Égypte po ete okende obimisa libota na ngai batata bamoma Moïse azalaki na parole facile te azalaki koloba malamu te selon information Moïse l'air azalaki mwana moke abandaki kosakana na kati ya ndako ya roi pe amelaka toloba mpalata nde tolobaka soki bijou moko ezalaki wana amelaki yango nde esalaki ke epesa koloba na ye ezalaki mwa pasi nani abikisaki ye ezali prêtre oyo ya mboka ya Mandian prêtre wana azalaki kosala na ndako ya mokonzi yende mutu akotelaki ye alobi ke Moïse azali mwana moke bango bakanisaki ke ameli yango sikoyo na ndenge mabeka bombi yango mais tata wana Jethro yende akotelaki ye po ete aloba na ye ke azali mwana moke asali yango par erreur yango balimbisaki ye na ntango mpe azwi likambo esengaki akima na mboka wana na Mandia epai ya prêtre wana Jethro nde avandaki kuna mpe Jethro lokola amonaki ke azalaki mutu moko ya bolamu nde apesaki ye mwana na ye na libala po Moïse abala mwana ya prêtre wana Jethro mpe babota bana mibale na ntango ekokaki nde azongaki po ete ndenge nzambe ayebisaki ye ke ye azalaki na parole facile te me ndeko na ye Aaron ye mutu azalaki elogan nde ye mutu esengeli bakendaka na ye ntango nyonso epai ya Pharaon po ete bakende loba makambo nyonso oyo tata nzambe azali koyebisa bango mpe tata nzambe apesaki bango nzete oyo ezali ke makambo nyonso bakosala soki mutu andimi te bakobeta nzete wana ekobimisa makamwisi ya ndenge na ndenge yango esalamaki na bana ya Israel na ntango Moïse na Aaron bakendaki epai ya roi Pharaon balobaki ke fo abimisa bana ya Israel mais roi Pharaon andimaki te mpe Moïse na Aaron basalaki makamwisi nyonso oyo tata nzambe asalaki atindaki po ete motema ya Pharaon etindaki bana Israel babima ezalaki pasi ezalaki facilité po ete basalaki makamwisi ya ndenge na ndenge mpe likamwisi oyo ya suka oyo elenisaki motema ya Pharaon ezalaki tata nzambe mpe moto abanda osalaka ndenge wana alobi nazosala ndenge wana po ete Pharaon abanda omona force na ngai mpo so nasali likamwisi wana te Pharaon akoyeba force na ngai te mpe ya suka nde tata nzambe alobi
bokende epai ya Pharaon boloba na yeke abimisa bana Israël soki abimisi bana Israël te à partir ya lobi Israélite na Égyptien nyonso akokufela mwana ya mobali banda batu ti banyama pe makambo wana esalamaki na bana Israël te po tata Nzambe alobi na bango bino ba Israélite boluka meme ceux par exemple boy moye meme makila nango bo parmonsango na kati ya porte po ete ba ange destructeur l'air bakokota bakoyeba ke oyo ezali ndako ya ba Israélite pe basala eloko moko te bana Israël pe basalaki ndenge wana elelo ezalaki makasi na Egypte nyonso elelo ezalaki makasi po bango nyonso bazalaki na ebembe pe bato nyonso bapeuple pe basepelaki te batomboki po bayebaki makambo nyonso oyo esalamaki yango esengaki ke roi Pharaon andima bana Israël babima pe babenganaki bango kutu kobengana pe babimi batambolaki ndenge bango batambolaki toyebi lisolo bakomaka ti na mer bazalaki na bibundeli te po ete bakatisa mai wana mais tata Nzambe azalaki kati na bango po ete Aaron na Moïse basala bikambu oyo bango bakatisaki mai wana atango bakatisi mai wana ba Égyptien bamoni ke bawumu na biso oyo basala biso makambo nyonso soki bango bakei ekozala pasi tolanda bango babongisaki biloko nyonso bazalaki na bango bachar po ete balanda bango kokoma mpe bakomaki bana Israël bakataki deja na ngambu bango bamoni ke mai ezali ya kokabwana bango mpe baprofitaki balanda place wana po ete bakatisa mai ezalaki makanisi ya tata Nzambe po ete asilisa bango nyonso bakotaki na kati ya mai wana na tanka bakoti mai ezongi bango nyonso bakufaki bana Israël bakatisi mpe bakei batambolaki na désert bazalaki na biloko ya kolia te kasi Nzambe na bango lokola azalaki Nzambe ya bakoko na bango abandaki kotambwisa bango po ete bakoma na mboka oyo ye alakaki bango batata bamama na ntango bakomaki na mont Sinai ezali mosika te na esika bango balingaki bakende tata Nzambe ayebaki volonté na bango ayebaki conscience na bango esika bango bawutaki bakoli na Egypte bazali na bizali ya ndenge na ndenge bazokende na Ghana kuna pe bizali pe ya ndenge na ndenge oyo ezali contre volonté ya tata Nzambe na yango wana tata Nzambe amonaki te ifale na bongisa bana na ngai po ete esika bango bakokende bazala lolenge bamosusu bazali te ndenge abengisaki Moïse po ete apesa ye mibeko oyo biso totangaka Moïse akendaki na ngomba bakendaki na Josué Aaron atikali na bana Israël les 600 000 personnes batikalaki na se wana kaka mibali kaka sans compter basi batangaki bango te bana oyo baza moins de 20 ans pe batangaki te mais les 600 000 wana ezali bavaillant oyo bawutaki na Égypte po ete bakende na Ghana Moïse akei kozwa mibeko bango batikalaki na se le temps oyo bango basalaki Nzambe pe asali kati na bango po ete alenza pe mitema na bango baforce Aaron po ete Aaron asalela bango bikeko po ete bango bazali kosambela mais Nzambe na mobeko na liboso alobi kozala na banzambe mosusu te pe kosala ekeko te po ete obondela yango neti ngai Nzambe mais bango baforce Aaron asali bango ekeko po ete babandaki kobondela tata Nzambe ayebaki yango atindi Moïse aye ezalaki déjà trop tard basalaki déjà bikeko bazalaki kofukumela bikeko wana pe epesaki kanda na Moïse po ete mibeko oyo totangaka ezalaki na kati ya libanga mibeko mpe ezalaki mpe 10 te mais na kanda wana Moïse abambaka libanga na se po ete mibeko wana epanzana na yango batata bamama Nzambe asilikaki pe alobi na bino nyonso ke mutu moko akokota na mboka elaka te na 600 000 wana yango tomonaka batata bamama na tango bakei kosala espionnage bazalaki ebele 12 personnes mais bato oyo bapesaki témoignage ya malamu bazalaki kaka mibale Josué na Caleb le bango bakotaki na mboka elaka na bana oyo babotamaki sika yango wana totangi mokanda ya Deutéronome ete mokanda ya Deutéronome ezali kozongela mibeko po ete bana oyo bawutaki na Egypte te oyo bayokaki mibeko oyo Moïse apesaki te ifale bayoka mibeko wana po ete mibeko wana ezalaka mpona bango te mpe mpona bana ya bana na bango batata bamama
biso tosimba mibeko ezali bosomi ya mutu oyo azali kobatela mibeko yende mutu azali na dignité toloba dignité ya mutu ezali na mibeko po ete mibeko ezali nzambe patsa mama tokobeta sete na mobeko te mais na ba précepte ya lingomba oyo ezali kolobela makambo ya orgueil batata ba mama nakanisi orgueil ezali volonté ya tata nzambe te poso totangi na mukanda ya Jacques chapitre 5 kuna tokomona makambo oyo ezali contre volonté ya tata nzambe asali biso totambola lolenge ye azali kasi totambola lolenge biso tozali te totambola na molimo kasi totambola na banzoto te na yango batata ba mama ndenge tolobi tobatela mibeko totosa nzambe na biso tosepesa nzambe na biso po ete nzambe na biso soka sepeli biso nde tokozwa mapamboli toleki na biso na mikanda oyo biso totangi mukanda ya Actes des Apôtres 20 de 17 à 24 pe mukanda ya Jean 16 à 20 mukanda ya liboso totangi ezali Actes des Apôtres kuna nde tokobanda kosolo yango lobaki référence ya mukanda wana nde tokozonga na Actes des Apôtres de histoire oyo na kati kuna ne yango tolobela po etia insistance na makambo oyo biso tolobeli Actes des Apôtres wana totangi 20 kuna ezali histoire oyo apôtre Paul azali koloba na bana ya Efeze po ete toyoki apôtre Paul abengisi bamikonzi pe banganga nzambe ya minene ya Efeze po ete alobela bango ye alobi na tango ngana yaki awa na lobaki nyonso o ngana kakoki loba na bombaki eloko moko te na sengaki moto eloko moko te kasi na yebisaki bino nyonso oyo molimo santo ezali ko revele ngai na mboka nyonso o ngana azali kokende bapasi ezali kolanda ngai me ngana azali na kobanga te mpo naza kosala volonté ya nzambe na ngai nazali na bobangi ya nzoto na ngai te me nazali na bobangi ya molimo na yango wana batata ba mama tokomona oyo apôtre Paul azalaki kokanisa mpo na ye banganga nzambe bapekisaki ye po ete akende na Yerusalemi te po kuna babanda kolukisa ye po ete so bazwi ye bakoki koboma ye me ye alobi nazali na bobangi te ngai musala nanga fona kende po ete nakende kopanza sango ya nzambe ndenge tata nzambe atinelaki ngai na yango wana batata ba mama tokozonga na mukanda ya Actes des Apôtres 2 kuna nde tokomona histoire oyo bapôtre ya Jésus na tango Jésus akufi tango Jésus akufi après 3 jours asekwi pe Marie de Magdalene ye mutakendaki na esika wana po ete akende tala esika bakundaki kolo Yesu me lera akei batiaki libanga moko ya monene ye kuta azalaki na kobanga kokoma kaka akomi azalaki na inquiétude po le soka akomi place wana akotala ndenge nini po libanga oyo batiaki wana moye alongolango ezali te me na ntango akomi na esika wana amoni mutu moko aye ye ayebaki teke mutu wana ezalaki ange ye akanisaki mutu asaka na cimetière alobi papa okoki kosalisa ngai te olongolanga libanga wana ezalaki makanisi kuta milobelaki te kokoma kaka komi wana amoni deja libanga ezali ya kolongwa batata ba mama kolo Yesu oyo akufaki bajuif basepelaki po ete akufa mais bapôtre bazalaki na esengo te po ete kolo Yesu azalaki neti tata na bango nyonso oyo ezalaki kosalema ezalaki kolo Yesu moto azalaki kosala mpona bapôtre ntango kolo Yesu akufaki bango bazalaki na mawuwa makasi
bango nyonso bakevanda na ndako ya Marie bazalaki kosambela place wana bango nyonso. Mais na ntango Marie de Magdalene amoni kolo Yesu ayebaki kolo Yesu akufaki bakundaki ye place wana azalaki na esengo alingaka ayamba ye. Kolo Yesu ayebisi ye ke kosimba ngai te po ete nana na mati na likolo epai ya tata na ngai te, mais kende oyebisa kuna na mboka ke ngai nazongi. Kolo Yesu na esengo wana azalaki nango akei na ndako place Marie bazalaki e place bango bandi kosola ntango nyonso akei koyebisa sango me bandimaki ye te bamonaki neti motu moko azokosa. Mpe kolo Yesu na ntango ekokaki nde akomaki na esika wana bapotre bazalaki na esengo makasi basambelaki Nzambe asepelaki bango mpe bazalaki na esengo makasi. Pe baye komona ke esika bango bazalaki basangani ensemble kondima na bango ezalaki makasi po te kolo Yesu ayebisaki bango na ntango bokei na Jérusalem bobima na Jérusalem te bova na Jérusalem ti nguya ya Molimo Santo ekokitela bino. Pe na ntango ekokaki bayoki kaka neti klamo kebeti bazalaki na bafete tolobaka nde tozalaka tokena na nkamba na fete banation ebele bazalaki wana bazoloba monoko moko te. Mais ntango nguya ya Molimo Santo ekitaki bapotre bazalaki koloba bato nyonso bazalaki wana ata oyokaka monoko wana te moto nyonso ayokaki monoko wana. Pe bajuif basepelaki te po bango bazalaki contre na makambo nyonso oyo ezalaki kosale balobi bato fe ezalaka kaka bameli kaka masanga. Mais apôtre Pierre ayebisi bango ke te bato oyo na ntango oyo bameli masanga te oyo bazali kosala ezali accomplissement ya message ya kolo Yesu oyo alobaki ke na ntango Nguya Mosantu ekokita bino bozali awa bokozala batémoin na bisika nyonso oyo bino bowuti. Atata bamama kobanga esalaki bango bapotre bango nyonso na bandimi bakomaki ensemble bakomaki neti mutu moko bavandaki esika moko bamoniki fo balia ensemble basala na bango makambo nyonso ensemble. Mutu oyo azalaki na bozwi azalaki susu te mobola azalaki te oyo bazalaki na bozwi batekaki bozwi na bango po ete basangisa ensemble po ete babanda kovivre bango nyonso ndenge moko. Nde tolobaka bolingo ya 56 oyo ezalaki mpa na biso yango ezalaki na baporte ya kolo Yesu na ntango wana. Mais eloko nini tokomona ezali na bato oyo balingaki yango na motema malamu, mais ezali na bato ko oyo basepelaki na proposition wana te. Oyo basepelaki na proposition wana batekaki biloko na bango baye kopesa mbongo na baporte po ete bango nyonso bavivre na vie moko commun. Mais ezalaki na famille moko Safira na Ananias bango bazalaki mwasi na mobali bango pe bakendaki bateki biloko na bango mais basalaki ndenge ba mususu basalaki te. Makanisi mabe ekotelaki bango po ete balongola mwa ndabo ya mbongo baye kopesa mbongo ndabo mususu ya mbongo babombo. Mobali nde moto ayaki liboso ya Pierre po ete alobake ngai pe nateki biloko na ngai nyonso mosolo onga nazwi ezali oyo. Mais azoya bateke oyo azoloba epai ya Nzambe. Pierre atuni ye ezali vraiment montant oyo yo tekeli zamba na bino. Ye a répondre ke ezama montant wana alobi ozokosa ngai te kasi ozokosa Molimo Santo. Pona nini makanisi ya boye eyeli yo pokosa Molimo Santo? Mbala moko Ananias abangaki po ayebike nyonso oyo azalaki nango na kati ya motema ebimaki. Na ntango wana Ananias akweyaki pe akufi. Bazwi ye bakekunda ye. Kala te mwasi na ye pe aye. Lera ye Pierre atuni ye mama mbongo nyonso oyo bino botekeli zamba na bino bilanga na bino ezali mbongo oyo papa mbongo wango nyonso yango wana. Pierre alobi loba malamu po bato oyo bawuti okunda mobali na yo sikoyo baza wana na porte. Mwasi pe kobanga esalaki ye pe akweyaki akufi. Tokei na mukanda ya Jean chapitre 16 verset 16 na 20. Kuna watata ba mama tokomona kolo Yesu azali koloba na bapotre na ye
chaque fois na ba parabole ezalaki na ba parabole o bango bando comprendre ezalaki na makambo oyo bango bazali ko comprendre te pokolo Yesu azali ko loba na bango na tangu muke bokomona nga na tangu muke bokomona nga suite ba potre basangana ki bango na bango ko ete mais makambo ya zoloba oyo eza makambo ni to comprendre bango te mais makanisi na bango tata Nzambe yebaki yango po ete abenga bango akiyebisa bango ke na déclarer bino oyo nyonso na lobi ezali ndengwana bozo komona nga sikoyo mais tango moko komona nga lisusu te na yango batata bakoma tokotala maloba oyo kolo Yesu alobaki na bapotre na ye ezalaki na parabole ezali lisese mutu akoloba ne momoko mais esengeli o développer yango banani oyo bakomona kolo Yesu na tango akozala na tango akozala te po balobi tango moko na kozala bokomona ngai tango moko bokomona nga te na yango batata ba mutuna ezali banani bakomona ye na tango ya kozala wana pe banani bakomona ye te na yango batata ba mama oyo bakomona ye ezali oyo bazali kolanda maloba na ye oyo bazali révélé na molimo mais na bonzoto te abade ko loba dengwana po ayebaki ba porte na ye bazalaki neti bana na ye kasi ezali ka ba porte na ye pe batekaki ye yango kolo Yesu ayebaki yango bana ko lobela na parabole ndengwana mais ayebaki déjà ke ba porte ya molimo bazali oyo pe ya bonzoto pe bazali patara mana tango kokaki toyebi nani atakaki kolo Yesu ezali kaka bana na ye ba porte oyo bazalaki na bango tango nyonso na yango batata ba mama likambo oyo biso tovandeli awa lelo ezali likambo moko ya monene biso tozali kofete na tango wana papa dangi na kufaki na 90 biso tozalaki na mawa kasi ezalaki na bato oyo bazalaki na esengo kasi lelo mawa na biso ekomi esengo po ete bato bakufaka te bakufi na bonzoto kasi na molimo te na molimo tozalaka na bango bazali komona biso te tozali komona bango te na yango batata ba mama nyonso oyo biso tosala ngo na bonzoto na biso te kasi esengeli tosala ngo na molimo po tozala en liaison na tata Nzambe batata ba tokende na mwa likanisi ya Emerson azalaki un philosophe américain ye alobi na biso boye biso bato tozali na bonzoto pe tozali na molimo tango nini biso tokobipesa po ete tosalela tata Nzambe batata mama ezali na tango oyo biso tobandi deja kokanisa ke esika nga nazali ata nazali nga moko nazali na kamera caché oyo ezali kolanda nga tango nyonso soki tobandi deja kokanisa ndenge wana batata mama tobandi kokola bonzoto ezali kolongwa pokomi na bobangi na tango totambola tozali libanda tozali kotambola okomona bato ya ndenge na ndenge tokomona na bato oyo bazosenga bambongo mutu wana soko moni ye kofinga ye te ekozala Nzambe na yo mutu atie na épreuve soki deja tobandi kosala makambo wana nyonso tobandi na bobangi wana toyeba ke tozali kokola ndenge tolobaka bobangi bwa Nzambe yango ezali ebandeli ya mayele mutu esengili ozala na sagesse okozala na mayele ya ndenge nini kota ba classe ya ndenge nini ba thèse nyonso za nango mais sokoza na sagesse te batata mama ozali na eloko moko te na yango biso bana papa Simon Kimbangu esengeli tokola na bonzoto te
tomona ke wana azali mbiga mais tokola na molimo po ete tosala makambo oyo ekosepelisa nzambe na biso po tosepelisa nzambe na biso tokosepelisa ye na monzoto te tokosepelisa ye na molimo batata bamama ezali kondima na biso kondima oyo biso tozalaka nango epai ya banzambe na biso nde yango moto ekolisaka bato kondima ezali nini ezali kosala likambo oyo bayebisi yo omoni yango te kasi yo moko omoni ke efali ezala ndenge wana mpo soki ezalaki ndenge wana te toza tovanda place oyo te makambo nyonso oyo bozali kotanga na mokanda ya bomoi ezali makambo oyo bato bakoma bazali koyebisa biso tozali koyoka yango mais biso tozali na kondima ke ezali ndenge wana papa Simoki Mbango oyo biso tovandeli awa tomona ye te mais histoire na ye oyo biso toyokaka yango totiaka wana misala na biso toyebi ke ezali ndenge wana tozali kolanda batata bamama tokola na molimo tokolisa milimo na biso po ete milimo na biso yango nde moto ezali na litomba na ntango totikaka nzoto awa tomemaka nzoto te esika biso tokendaka kasi molimo na biso nde yango ekendaka epai ya nzambe na biso na yango esengeli na biso batata bamama tobongisaka bizaleli na biso bizaleli na biso esepelisa nzambe na biso tosengaka volonté ya tata nzambe po ete tata nzambe atambosa biso totika makambo nyonso oyo ya mokili oyo eza na litomba moko te tosalela oyo nzambe azali kosenga biso nzambe alingi nini nzambe alingi komikitisa zala na bo ozala kokita nzambe nde akomatisa yo soki yo omati nzambe akitisi yo ezalaka pasi tomonaka mutu oyo aza na pasi vomi obana na pasi okei na bisengo ezalaka malamu mais soki ozalaki mutu ya bisengo okomi na pasi ezalaka mabe mingi na yango batata bamama tokomona tata nzambe lero asali mokili asali biloko nyonso mibale asali mabe na malamu biso bana ya papa Simoki Mbango esengeli na biso tozala na bobangi tozalaka na bobangi tobangaka nzambe na biso tobangaka tata nzambe po ye moto azali na souffle de vie ye moto azali na pema na biso tokomona na ntango bakoko na biso na kala bakoko na biso bandosala plus de 900 ans mais na ntango na biso soki okokisi 100 ans ezali chance wana nyonso ezali mpona orgueil na biso mpona volonté na biso tolandi volonté ya tata nzambe te tozosala oyo biso tolingi yango tata nzambe azali kolakisa biso ke tozali poussière na yango nzambe tata bamama tozalaka na sondi tozalaka na bobangi biloko mibale wana pe ezali très nécessaire mutu fo yokaka soni mutu fo bangaka mutu oyo ayokaka soni te nde tolobaka soko tolanda mutu liboma zala na bilamba soko zala na bilamba te bakamonaka ke yo mpe oza mutu liboma mais mutu oyo aza na soni azoyeba ke nazolanda mutu liboma soki mutu liboma aza na bilamba te nga fana aza na bilamba soki nga nalongoli bilamba ngai mpe naza konseye neti mutu liboma tozala na soni tozalaka na bobangi ya nzambe te po tata nzambe tomonaka ye te tomonaka na molimo mais esengeli tobangaka bandeko oyo mpe toza na bango yaya azali yaya leki azali leki
Po yesu ko zali ko banga ndeko na yote o zali ko mona ndenge nini yo ko banga tata nzambe iko zala pasi esengeli na biso to milendisa to bana ko banga na biso moko to bana yoka soni na likambo oyo ekoki kosalema te po ezali likambo oyo ekoki kosalema ezali likambo oyo bakoki kosala te biso bana ya papa Simon Kimbangu esengeli na biso to salaka la part des choses to sengaka na nzambe a révélaka biso to salaka volonté na biso te po volonté na biso ezali volonté ya nzambe te tata nzambe azali na makambo na ye nzoto ezali na makambo na ye kasi makambo oyo ya nzoto na biso yango ya tata nzambe te yango biso esengeli likambo nyonso oyo kosala senga volonté ya tata nzambe alakisa yo ke nzela oyo ezali kokende ezali nzela ya malamu na yango wana nde tokozwila grâce batata bamama nakanisi eloko nakoloba ya suka mibeko epesama na Moïse kasi grâce epesamaki na kolo yesu alobi aye po ete aya kosangisa te aye po ya kokabola mwasi na mobali aye po ya kokabola mama na mwana batata mama ezali ba parabole yo kokabola mwasi na mobali ndenge nini okabola tata na mwana ndenge nini mena tango kolo yesu akoya bozali mwasi na mobali kolo yesu akotala nani oyo azali kotambola malamu na bizaleli oyo ye azali kopesa tango nyonso nde ye mutu akomona kolo yesu oyo tolobi na Jean ke bato bakomona ngai bato bakomona nga te ezali oyo bazali kotambola lolenge ye azali batata bamama circonstance ya lelo ezali circonstance moko ya makasi histoire ya papa Diangenda ezali neti nzoko na mboka soki babomi nzoko mutu akoliango ye moko te oyo asimbi litoi azwi litoi akelia oyo asimbi mutu oyo asimbi makolo ngai pe nakomeka koloba oyo ngai nayebi epai ya papa Diangenda mutu na mutu aza na histoire na ye ba histoire nyonso toyebi te ndenge tolobi papa Diangenda ye mutu azalaki baptiseur ya lingomba na biso soki biso totelemi awa ezali mpona ye po ete elobama ake na mikoleko ya bana na ngai bokotambola mokili mobimba mpe bokosala makambo ya ndenge na ndenge bokoloba minoko ya ndenge na ndenge ezali accomplissement ya oyo biso tozali lelo soki biso tosangani awa na mboka oyo ezali maloba elobama deja biso tolanda kaka matambi na bango toyoka oyo nzambe alingi oyo nzambe alingeli biso po ete na mokolo ya suka tozwa litomba sans quoi oyo nyonso tozali kosala basacrifice oyo nyonso tozali kosala ezali nango eloko pamba mais soki tozali kotambola na ndenge nzambe na biso alingi biso nakanisi batata bamama awa ntango nyonso minu na biso ekozala libanda po ete tozali kolanda oyo nzambe azali kosenga na biso toye awa tozali mabota na mabota tozali minoko na minoko mais biso nyonso awa tolati uniforme tozali bakimbangisi tozali bakutime nyonso ya kimbangisi tozali bana ya tata moko mama moko ndenge tolobaka singa ya famille ekatanaka te kasi ebendanaka soki ozolinga okende ndako ya nzambe mpo opesa offrande oyebi oza na problème na ndeko na yo kokende nanu te zonga nanu senga bolimisa likambo oyo osalaki mpo ete okende ndako ya nzambe okende opesa bofrande soki osali yango tata mama oyo nyonso tozali kosala ezali na litomba te na yango batata bamama biso bana ya papa Simon Kimbangu tolanda oyo papa Simon Kimbangu kyanga nazali koyebisa biso po ete
yemu tozali komona esika biso tozali kokende tosepelisa nzambe na biso soki nzambe na biso nde biso tozwi mapamboli tika ete oyo toyoki tobomba yango totiango na misala po ete mokolo moko ya suka ezali kozela biso totelema toboni. Prions. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne-nous à nos offenses comme vous pardonnez à ceux qui nous ont offensés. Ne nous aide pas à la tentation, mais livre-nous du mal, car c'est à toi appartient dans tous les siècles, les règnes, la puissance et la gloire, dans tous les siècles des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Obaye bayo solo nzambe wa banzambe
leki na biso na ba communiqué biso toyebi tina ya misala ya nkamba tobosanaka te tina ya misala ya nkamba yango esangani na misala na biso bapesa biso kotonga ndako ya Allemagne misala ya nkamba tobosanaka te tosengi lisusu merci mingi na jeteki toyebi tozalaki na sango ya mawa oyo papa na biso papa Guilain Tekasala yazalaki président ya jeteki kuna na Londres na paroisse ya Ilford ye atikaki biso tokundaki papa na biso na kimia ba jeteki nyonso ya Europe presque bamonanaki kuna jeteki vraiment alakisaki bolingono ya munene biso bakimbangisi tozalaki vraiment ebele yango libota oyo kimbangiste tosimba yango makasi na kati ya mouvement na yo fozalaka makasi ozala flûtiste ozala na dirigeant ozala mouvement oyo ozali fo komonanaka yango nde ezali famille oyo ekosangisaka biso ekosungaka biso makasi koleka kutu famille biologique tozali na mariage na mboka ya Bruxelles yango mariage ezali le 23 juillet 2022 mutu akobala kuna azali mama na biso ya jeteki mama Christelle touti koloba wana tina matanga ninga bali sepela ezalaki sengo mingi soki na mokolo wana bato bayebele kopesa yo lokumu kosepelisa yo esengaka mpe biso moko tomonanaka na bisika ya ndenge wana tomonana kuna na Bruxelles ebele toprepare bakado na biso tokende na maboko pamba te na bandi sikoyo biso toleki na biso na basalutation na koinvite papa responsable ya paroisse Stuttgart aleka mpona continuité ya programme. Stuttgart oye! Oye! Stuttgart oye! Oye! Stuttgart oye! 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 Bilombe ya molimo Mosantwe! Munich oye! Oye! Munich oye! Oye! Munich oye! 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 Mibeko etoka ebela efesa gu. Toyoki pe likambo ya ejiki bikate libasali basengi pona le 4 août oza mokolo ya biso nyonso bagene ya soto bongama ndenge basengi biso bikate bapesi biso moko na moko ayeba te alibatonga naza di na age esi epusani te papa diange na obenga biso so bagene donc totambola tosala ete mai basengi biso moko asala contribution mpo mapamboli balukaka yango toyoki maloba oyo papa professeur alobi yango mpenza na mateya na okende mosika teza makambo mibale oyo tokolobela makasi toyokaki par exemple tokɔta na psaume bandimi baza kosenga mpo na roi David bakomi kokotia na babeko mpo posa ya roi David ezalaki ete atongela tata nzambe ndako oyo bakotia sanduku ya mibeko azalaki na bozwi nyonso tu azalaki na baposibilité nyonso tu kasi loko tata nzambe asepelaki na ye te eza roi David alingaki kaka roi Salomon mwana moto azwaki chance wana ya kotongela tata ndako roi David bakotili na babeko na bambondela ndenge ni mpo tata nzambe alimbisa apesa ye occasion wana kasi ezalaki te kasi na biso ezali chance nzambe apesi biso directement mission bana na ngai bosalanga boye mpo papa diangene alobaka likambo moko alobaka toyoka histoire oyo ya manœuvre de Kimaza basoda baza kotire bazobeta masasi bazomaka temple ezukuta na likolo ezokita na se kasi papa diangene atunaka biso ndenge tomondeli yango ekita na likolo tolobi te papa biso mo tokotonga yango na mapamboli na motoki na biso tokozala mapamboli yango wana temple ya nkambe tongama yango na misala ya lingombe eza kosalama yana posa ya papa tosalela ye misala nyonso aza nango besoin aza kosenga biso bana na ye na Brazzaville papa Simon Kimbango kiangani alobaki likambo moko alobi sikoyo toza deja na babilanga toza na makambo ebele mikolo ekoya tobongama mutu awuti na mokili mobimba awuti na poto awuti wapi alobi nga na kozala na ndako bakimbangiste mpo se bayebi yo kimbangisi ozali nani yango na ntina alobaki ke na Brazza na ntongo ntinsani na pokwa ntinsani barencontre tu ntinsani mpo na nini toza kotonga lingomba atunaki soki
tokoteka bilamba bato bandima tokoteka bilamba ezali elobelia ya tata elingi koloba te ya sacrifice wana ezali nécessaire bamatungulu bapilipili botekaka yango mpe tokosala misala yango na batata bamama tozala bana mapamboli na mokolo oyo tokosepela tata ngenda kuntima mpo na suka wana totangaki papa pa alimbola liso likambo etali kaka likambo oyo alobelaki mpo na nkolo yesu kasi papa na ngenda bi pa balobeli bayuda botia biso bakimbangista na le 2 janvier 1992 papa na ngenda apesaka biso plan ndenge bakokendela nakokende kasi natikili bino likambo moko bolingo mobeko misala kasi kokende na ye ndenge batangeli biso na bible ezalaki pasi baseki basali bafeti bameli balie kasi bayebaki to baza koseka ye wana mobikisa mokili lelo oyo bakisa nde mosala ekufi oke ye moko papa kimoki angani azala na mosala aza kosenga biso tosala mosala na ye ndenge papa ndenge alobaki na biso bolingo mobeko misala yango oyo ndenge toyoki na masolo oyo ezalaki awa ke papa kimoki angani aza na Brazzaville akende na Brazzaville na ntina kaka likambo wana po te les 3 Congo yango tokolesa mokili yango tokobikisa mokili dans tous les domaines donc batata mama ezali privilège toza nango date oyo ezalaka mawa le 8 juillet 1992 lelo ekomi esengo na biso tomoni ndenge théâtre bana jeteki baleki ezalaka pasi mingi babwaka bakarte na bango mingi babwakaka bauniforme kasi lelo oyo ekomi na biso esengo tozomona baresultat nzambe soko alaki likambo esalamaka yango na batata mama pona commentaire to pona masola lelo toyebi date ya lelo tokende so mosika te ngai nasukisi boye na komba tata mwana pe tata molimo santu amen.